Mukeleka, tusalila salukia Nzambi mukeleka, e Nzambi ba mbangi twavuluka. Tobondela. Tokumisi yo Tata Mwana Molimo Mosantu. Nzambe Tata Molimo Mosantu Tata Simon Kimbangu Kiangani Nzambe kati na biso bato. Kumisama ete obongi na lokumu Papa. Na mikolo ebele outaki kotika biso na kati na Yeluselemi ya sika, okatisi mobembo na, na ngambo ya Kisasa pe Brazzaville. Papa okei osali musala emonani mokili mobimba. Lelo ozongeli biso bana na yo na kati na mboka Yeluselemi ya sika. Banda obimaki otikaki biso na maboko ya Papa Songia Nzila Ndezi oyo mobokoli ya bana Nzambe na biso. Ndenge Ndezi amemi biso sima na yo na kati na kimia na esengo, na boboto na bosepeli. Ndenge oye kokuta biso nionso totondani na esengo na koganga na kopumbuka pe kosepela Papa, kumisama ete obongi na lokumu. Boyei malamu Papa kati na biso bana na yo. Esengo oyei nango Papa tika te topakolama nango lokola ngola na nzoto o kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, ndenge tolobi, topesi esika ya maloba epai ya Papa directeur ya Ecole biblique. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tokotanga mokanda ya Nzambe, loyembo ya David 125. Tokobanda na nzela liboso kino nzela ya mitano. Soki tomoni tobandi kotanga na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Basanga vuvu mu mfumu, bafuanane ye mongo wa Sioni, ulembo luniku kaka nsusikila na ntango ekaimani. Miongo metizungilila Yeluselemi, ye mfumu etizungilila batu bandi bwabu ye ntango ekaimani. Kadi mvuala ludimbu ku kayina sikila bafuade balunungu ko. Balunungu kabidi lambula moko mau mu malembu losonga. Mfumu bika wavanga mambote kwa bambote ye kwa bena ntima mya songa. Kansi bavengamanga mu nzila zau zatekama, mfumu sika kubakatula vakimosi ye mvangi mya mambi yenge yakala kwa Isaeli muna nkumbwa seyo mwana pevya nlongo. Amen. Tusamba. Tata tudena mu mazulu, bika nkumba kuya zituswa, bika kifumu kya kukiza, bika luzolo lwa kuluvangama vantoto bosu muzulu, dia kwetu kwa lumbu kalumbu tuvana lumbu eki, utuyambudila mfuka zetu bosu betu pe tuyambudila nga batufuidi mfuka, kututwala ne mu mpuku munuko kansi ututanda muna nkwa wambi, kadi kyako kifumu ye ngulu ye nkembo, bya mvu ya mvu muna nkumbwa seyo mwana pevya nlongo. Amen. Tulombele nkunga. Totonda Nzambe, sanzola Nzambe, alleluia. Toto, deux, trois. Totonda Nzambe, sanzola Nzambe, alleluia. Alinga biso, atinda mobikisi ose. Tala esengo yo, alaka yango utakala, ye abongisaka elingi komonana. Totonda Toleki sika na kopesana mbote. Faki omilengele. Tosengi na ba elements ya Police nationale congolaise, Forces armees de la Republique democratique du Congo, bisika nionso bozwa botelema topesa bino mbote. Tosengi mpe na ba membres ya Croix Rouge, Scout, Protocole, SPC, ba ndeko na biso ba musiciens, bisika nionso bozwami botelema topesa bino mbote. Tosengi na bakumbi mituka, ba equipages na bango nionso Botelema banso tokopesa bino. Te na kombo misato ya bule, na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci beaucoup kita bino kofanda. Tosengi na ba tata mpe ba maman pasteur, pasteur mbote faki musique. Tika ete topesa bango mbote na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana. Ba collèges executifs bisika nionso bozwami, ba conseillers mpe ba inspecteurs nationaux mpe generaux, ba representants legaux premiers et deuxièmes suppleants bisika nionso bozwami, botelema tokopesa bino mbote. Faki musique. Tika ete topesa ba mbuta na biso ba nkumu ya lingomba mbote na kombo misatu ya bule, na kombo ya Tata, ya Mwana, mpe Tata Molimo Santu. Merci. Tosengi na ba invites speciaux baye baye elongo na Tata Mokonzi wa bule, topesa bango, tosengi na bango batelema, topesa bango mbote na kombo misatu ya bule. Faki sepelisa bango. Topesa bango kopesa bango mbote faki musique. Tobongisa maboko topesa bango mbote na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci, tosukisi bongo na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Topesi maloba epai ya Papa représentant ya Ville Sainte. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Oye, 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 espoir du monde, église universelle. Nkamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Oye, oye, oye! Yerusalemu diampa ikulanga Tata Nzambi Mfumu Yesu ye Tata Mwana velela. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye, oye, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani mwana velela wazola walebizola kaka yikaka yandi kaka yandi kaka yandi kaka. Muzola kwa se ye mwana ye tata mwana velela nanga tuti tata mwana kaka vafulukia mpano sono za zimbote peto mumbandu yitwena yakisona mana ovo mfumu sikiza kansi sikakala selya makanda fena seye bana ngudi kakondwa ngako peto vafulukiki twena ye ngudi azingudi mama mfumu wa nlongo wena yetu kintwani itina tulombele kwa mama mfumu wa nlongo watutela mana bito bana bakutokofana kyambote faki. Pika tokubikeno moko twavana ngudi eto mama mfumu wa nlongo ngudi azingudi kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana velela mama lendele kwa kuvwanda musola kwa se ye mwana ye tata mwana velela kanda nzambi yanivo ovo ntinu sebaoti kaka tosisila nkunako nga beto mpe tukutufuka yefwana na botso Sodoma ye Ngomola enlangu wayenda waukaka watekama tata mwana velela tuka kuna zulu kakala nga yekita antuku idina wayiza yenkangu adi watuka yandi kuzulu mukuza tungilika kitinu kya banlongo vava ntoto batoti bokelavo minlwengisi vakati ko bawu twena ye tata nsongi ya nzila yondo utwa sisulo bonso ndezi ngonda kumi ye mosi ya mvimba katulundidi bonso nkebi wa ludi tina tulombele kwa balwengisi batata mwanda velela lwatutela mana beto bana beno twalufana kyambote faki. velela twakubikeno moko twavana masemito batata baluengisi batata mwanda velela kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela masemeto tulendele kono vwanda. Kimbanguisme oye! Muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela mayangi mena ye kambi lya bantu bupena ye mfumu inzambi ikambi dikakisodi la muvwadyo beto tubankwa ntsambu ekumakadi tsilulu za nzambi tatu munzambi imosi zizilungana na mutata Simoni Kimbangu Kiangani ntino mintino ntino yenge sedia mvu ya mvu sedia makanda yadivo beno izimbangi fomono inzambi diambu muludi kadi dikedi dia swama tata mwanda velela wenda diosengumuna mulumbu kya unu kimbangise kele kwa dikima kya mphamba muntu wavwezuka wakondwa mfunu munza kansi mulumbu kya unu kimbangiste ye tata Simoni Kimbangu ye bundu dyandi tuzangulu pika watambula nkembo ye nzitusu tata mwanda velela tina unu tuyangalale mumona nge tata mwanda velela vutukidi munsiaku kivuila mpemba mpolo bonso buwayendela mumavimbi ye muluvuvamu unu vutukisi ye dieti ntoto nkamba mumavimbi ye luvuvamu tuvutu difunda lya matondo kwange nzambi eto tata mwanda velela tango ifweni pasikino manavo watutela mana beto bana bakutokuvana kyambote. Kimbanguisme oye! Moko twavana tata nzambi kyambote munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele Senator Tata Mwanda Velela tuzeivo mayovu kamanito kansi na ulo watusikilikisa. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Batata oye! Batata oye! Batata oye! Bamama oye! Bamama oye! Bamama oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ewunui! Embazie! Nyunya Yangalala! Esengo bi esengo te. Kiese voka kiese kui. Kai voka nzai kui. Mlenda kwetu seva. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, topesi merci mingi. Avant tokende tosengaki mabondeli, bosaleli yango mingi. Biso mpe tozali kobosana te ndenge tokendaki na Kinshasa, tokei Brazzaville, ntina ezali manso tokendaki nango, tokenda kosala, tosaleli yango, toye na sango ya malamu. Bosepeli mpe bosepeli te? Oyo Nzambe asaleli biso toye na yango nyonso, toye na yango awa na Nkamba. Yango ezali ya molimo. Pamba te ntango papa bango misato bazalaki, bazalaki koloba na biso makambo ebele. Oyo ekoya liboso, oyo ezali, oyo ekosalama. Est-ce que bazalaki kobomba? Bazalaki kobomba te. Papa Mfuma Longo na 88 alobi soki tokokisi 100 ans omona ekoya liboso makambo ebele ekomonana. Après aye koloba 3 5 15 2023 yango be yango te mpe alobi tokobandela na zero. Sikoyo fete mbotama ya Papa Mfuma Longo 105 mpe bali pamba te avant tika biso akendaka na Nkunzulu kambo amonaki kuna asepelaki nango te. Atikaki bato nyonso esika ye moko a deplacer ke kosolola na Papa Kimbangu esili ayebisi makambo oyo ezalaki na ye na motema pa ya bato. Ake na plateau de Bateke kuna susu makambo ebongaki te. Aye na Kinshasa na Kasavubu amphitheatre kambo ebongaki te. Kino alobaki nani akosilisa amphitheatre. 2011 Papa Kimbangu sa oyo etikalaki kosalama te tokokisi yango. Alors ya 2019 makambo esalamaka na Etats-Unis 105 oyo ya Papa Kurutu tokokisaki yango premier bateau ya ba esclave bakotaka na Etats-Unis esalamaki fete na bato na biso bazalaki kuna ba flûtiste 105 ya Papa Mfuma Mbanza yango tofongolaki musee 105 oyo ya Papa Mfuma Longo 105 le 6 avril balobi nini president alobi nini ekokani mpe ekokani te elakisi ke nzela oyo toza kolanda elingi oloba nini mpo na nini tokangami na nzela oyo ntina ezali mpe ezali te na Isaac Salela leki mikolo ekoya leki akosala nini? Tobongama Yeluselemi yango oyo. Ba papa balobi bolingo mibeko misala. Papa aza kotuna baya mpe baya te? Tokoka? Mopaya soki aye ebandeli ya makambo mpo nasilisa likambo. Maloba ya papa oyo atikaka kuna Armel soki azali na ye te. Pesa ye micro. Ntango misala ya konzolo ebongaki te, mikolo ya suka ya papa alobaki nini? Na kombo ya Nzambe Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Papa Simon Kimbangu Kiangani, eza kaka yo moko papa Diangienda Kuntima. Papa owuti koloba yango sika sikoyo, ndenge oyebisaki na biso tango oyo okendaki na voyage ya suka na Kunzulu, tango omoni misala ebebi, omoni kindoki ekoti pe makambo ebele, osimbaki mutu, olobaki ete soki Bobebisi biloko nioso nakolimbisa bino mais kasi misala ya kunzulu nakotikala jamais kolimbisa bino. Sikoyo balimbisi biso be balimbisi biso te. Nzambe molimo mosantu owuti koloba yango sika sikoyo ete olimbisi biso. Misala wana papa ebongi be ebongi te. Papa Kimbangiste oye! Ya solo oyo papa asali na Kunzulu ezali miracle moko extraordinaire. Papa Diangienda na Kuntima alobaki ete biloko ekobota na Kunzulu sans que balona yango. Ndenge tozali koloba sika sikoyo na Kunzulu biloko eza kobota sans que balona yango. Esika oyo tolongolaki esika oyo tolongolaki nguba obilaki na bilili esika oyo tolongolaki nguba na ba ministre nguba mosusu eza kobota sans que balona yango. Esika oyo tolongolaki soja eya mpe kobota sans que balona yango. Papa ayebisaki na biso boye ete loso oyo esika boloni bokopikola yango trois fois. Tosi topikola yango deja deux fois, troisième fois yango ezali koya. Tomoni ba miracle ya ndenge na ndenge na Kunzulu. Tango oyo tobandi kolongwa na Brazzaville mpo tokende na Kunzulu, Tozalaki na bongo biso bato ya comite ya gestion tolobaki ete soki ba ministres baye ah est ce que bakosepela na mosala oyo tosali mpo bapesa rapport na president. Papa alobi na ngai kobanga te okomona oyo ekosalama na Kunzulu bango kutu bakomona makambo bango bamona te. Tango ministre akomi akiti na helico aye koyamba ngai alobi na ngai oyo bosali na Kunzulu naza ministre ya agriculture Natikala jamais komona yango depuis nakoma ministre. Kimbangiste oye! Ya solo papa alakisi biso makambo ya ndenge na ndenge oyo lelo oyo elekeli biso. Tango to lancer saison B tozalaki na bongo ba mvula ebandaki kobeta te. Toleli kota papa Mbenza, toleli kota papa abi na biso tokomona elembo. Dimanche ya liboso mvula ebeti Kunzulu ti na Brazzaville. Mvula makasi oyo tondimaki te ekobeta mais ebeti ya makasi au moment où tozalaki na plusieurs jours ba mvula ebandaki kobeta te. Jour ya ceremonie na Kunzulu totali likolo ba abeilles ba nzoyi nayebi te awa na kikongo kombo ezalaka nini nayebi te babimi. Ngiumbula wana na kikongo nzoyi. Ba nzoyi babimi ebele na likolo. Tobangi tolobi ba nzoyi oyo bakoya ko attaquer biso mais bizarrement tango totamboli mosantu atali bango, bango nionso bapanzani bakeyi. Tango tokomi na Brazzaville natuni papa ba nzoyi wana papa elingi kolakisa nini? Alobi elakisi ete ba nzambe Basepeli na biso. Donc bato nionso ya kala bazalaki na esika wana. Osilisi? Nasilisi papa. Nzoyi eswaka bato. Soki olati pembe pembe est ce que bakolanda yo? Bakolanda yo te. Sikoyo yango emonanaki kuna mingi pe tolati pembe pembe te. Kasi batali biso kaka bango wana bazongi. Oyo alaka kangekila. Bila bango tokotika kibongo. Losaka. Elakisi ke na 58 Brazzaville nde andimaki biso ba kimbanguiste tobima libanda tosambela yango toyokaka ke ebandeli ya makambo sanza nyonso tovandi kuna ba date nyonso ya fete na biso tovandi kuna tozalaki kobongisa makambo. Mokonzi alingaki biso mingi ayebaki konzolo na tango papa abandaki mosala na 82 ye azalaka alors tango Papa baza koloba na biso ete tokolesa mokili esalami. Boni kuna eutaki na Bana ya Israël bakotaka na Egypte. Nzambe moto alingaki bongo bazala esika moko, alakisa bango makambo. Ndenge bango basalaka mingi mpo na kobima na bango bazonga na Israël. Alors Pharaon aza kosepela te, a complique, mais suka na yango ndenge Nzambe alobaki bazongaki kaka. Bato mingi bamoni mpasi na mokili, kasi bamipesaki mingi na misala. Makanisi ya ba papa nde yango wana. Bosaki Kewa partout azalaki na programme monene. Nzambe alakisa biso makambo ebele. Eza bongo bie bongo te. Tokozongela bie tokozongela te. Voilà. Parce que papa alobaki na loposo mwindu mpe ba savant bazali. Bazali mpe bazali te. Lokola boyebi bozali, lakisa na mosapi. Bino nyonso ba savant? Biso nyonso papa. Biso nyonso. Ebongo bokobanda mokolo nini? Yo kaka! Yo kaka! Papa fungola! D'accord. Wana nani papa Etogo? Yo mpe Comme ça bakoya kosimba biso na makambo ya kitoko. Programme eza na nzela. Makambo Nzambe aza kolakisa biso makambo ebele oyo ezali ke soki totosi, eh bien na biso pasi ekozala lisusu te. Alors yango wana bolobi ezali bongo. Toye na Kinshasa, tokutani na mokonzi ya mboka, toyebisi ye mpe makambo tosali na Brazzaville. Bakolakisa biso place ya bien tokosala. Tokosala bien, tokosala te? Biso tolembaka te. Wana tomoni ke oui, makanisi ya papa tozongeli yango makasi ndenge balobaki tobanda zero, ntina ezali. Ezali ntango na yo ekoki, tozonga lisusu nsima te, tomipesa na bolingo ya mibeko misala, tozongela place na biso ya liboso. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Wana matali yo. Biso nionso mutu na mutu zonga esika oyo yo ozalaki kolala. Lobi ezali feti munene elonga ya mama Mwilu le 27 avril ndenge kaka tosalela carnaval. Vangu de mosantu. Mama wana tosili kolanda maloba ya talo ya Nzambe wa biso Papa Simon Kimbangu Kiangani atalisi na biso maye elekaka liboso na konzulu lokola ye azali tata Papa Diangienda yonaka Papa Simon Kimbangu na ekeke na ye cinquième Kenda mposa na bango yango ekokisami. Kasi boye nazali ngai moko te, nazali na bandeko na ngai mama Nzuzi Wilhermine, ye akoyebisa kotala biso na kikongo leta. Yaseleka bampangi ba. Ezali lobiko na biso, tozwilaka yango awa na Yelusalemi. Moto nyonso aza kokota na Yelusalemi aza na programme na ye oyo ezali ke abanda kosenga, ezala pasi ya nzoto, pasi ya mosala, pasi na famille, likambo na likambo oyo osalaka ye pasi, toye po ete yo moko Nzambe obongisela tokende kosala misala pona kosalisa makambo ya yo Tata Nzambe olingaka. Mutu abima pamba te mapamboli tokende nango kolala pe tokolala batela biso na kombo ya tata muana.